toujours un plaisir de vous savoir très nombreux, connectés, scotchés, branchés. À suivre Congo Buzz Télévision, fidèles internautes, bonjour et bienvenue à votre magazine Qu'en pensent les Kinois. Ces magazines, comme vous le savez bien, qui fait les tours de la ville-province de Kinshasa afin de vous parfumer de tout ce qui est actualité politique, sociale, économique, mais aussi sanitaire. Pour ce faire, nous étions descendus sur le terrain afin de suivre l'évolution de quelques routes. Voilà pourquoi nous avions fait les constats du délabrement de la route Ouangata, précisément devant l'hôpital général ex-Mamaemo. Azur Gelamba était sur le terrain pour recueillir les éléments et Jemima Bolumbu à la présentation suivante. Mbote madame. Mikolo embouteillage est comme ma casse na ville province à Kinshasa. Tony to ye banini ils ont causé embouteillage. Ok, merci pour na motuna. Na banzi cause embouteillage. Biso nyonso toyebi yango na Kinshasa. Mutu nyonso ayebi. Sauf baza censé ya kolongola bambouteillage basala rassemblant fona loba ndenge wana ndeti awa place hotelemi awa soko otali pembeni ya nzela omona ke bateki barécupere quand même quelques espaces na nzela baoteka ya koza liboso ya embouteillage mais eza mpe foti na bango te parce que l'état aza censé ya kolongola bango non seulement kobengana bango na biloko mais kocrée nanu moyen nini bato wana bakoki kosalela mpo bateka mpe mpo baza na droit na ya koteka otongi nanu wenze toloba tolukeli bango espace moko ya bien après olongoli bango na ndenge ya bien oyebisi bango boteka awa les gens vont suivre place oyo kotinda bango wana wana ya premier cause embouteillage deuxième cause embouteillage eyakaka baagent oyo mikonzi batya na nzela bon oyo ezali bamafia oyo eyebani te ta mosusu mais biso ntango totambolaka na nzela tozodécouvrir bazali na bato na bango baagent ya la police toloba oyo babimaka na nzela po baverse mikonzi na bango bambongo na poko alors aza sanse ya kotya embouteillage ye moko ozomona marke agent embouteillage eza wana ye mpe aza wana ozomituna mazosala nini akokanga mutuka moko liboso ya molongo ya mituka ebele ecreye embouteillage ndenge wana ntango arécupere oyo abanda koluka embouteillage etikali nango donc omonake bachambre aza ebele na nzela mais embouteillage eza kaka donc bango moko nde bazokoze baembouteillage wana eza na baplace soki ndeti na sote moto wana ya pascal okuta bagent ebele okuta ata 20 policier place moko mais embouteillage ezali soko okei ndeti na rokadinga okuta bagent ebele baembouteillage eza okenda wileri partout omonake bagent bazali mais embouteillage ezali est ce que l'état ayebi te ke ayebi biloko te ayebi parce que bazwaka quand même d'information koleka biso bana mwa vitesse moko boye ya information eleki biso po baza na bato parci par là bagent bazali oyo baemela bango bainformation mais ntango biso tozoyeba mpe toleli na bamikro boye donc ezaka mpasi tomimona lokwa bato moko boye delese ntango ozonyokwama mpona eloko moko boye oyo eyebani me bato baza censé ya kobongisa eloko wana bazali bazosala rien esala biso mpasi mingi ndeko tolingi toyeba eloko nini esengeli esalema pour que situation ait changé tout pour que embouteillage esila na banzela ya Kinshasa. Merci madame na motuna ndenge kaka nauta koyebisa o eloko ya liboso ezali bateki oyo ya pembeni ya nzela gouverneur ya ville na ministère basala semblant te mbongo ezali oyo bakotonga wenze oyo ezosifire motu nyonso atekaka na mboka oyo mbongo wana ezali batonga bawenzi motu nyonso akota wenzi oyema na mesa na yo ovandi ata papier mouchoir ovandi na wenzi ozoteka ngo bakilian bakolanda kuna baye kosomba ngo deuxième des choses baagent na bango oyo batindaka na nzela madame tokoki kosala semblant te policier azali agent moko il faut azala bien discipliné il faut azala bien éduqué parce que aza mutu moko boye azovivre na kati ya ville na population aza lokwa
akokozala te lokola kuluna moko boye na katikati ya bato soki omoni manière oyo bapolisier basalelaka mosala na nzela c'est déplorable ata yo moko kolela oloba ça ne se fait jamais mais ntan biso tolela bongo mikonzi oyo batindaka bango ntango yo ozala na belema moko bendiscipline otindi bango basali deka na kwa wana bazongi liso donc yo moko ozala base ya biloko wana alors changement il faut ya tolembi yango mikonzi eloko fo bayebaka no mpo na embouteillage eloko ya liboso ezali bakreye na wenze bawenze oyo ekosifire bato batekaka baespace ezali botongi bawenze bolongoli bato batekaka pembeni ya wenze pembeni ya nzela botindi bango na wenze eloko ya mibale babandela nanu korevoir programme oyo basalaka na belema oyo batindaka na nzela ozomona ya des éléments oyo soki aye na nzela ye bilangane eza na nzela oui vrai bafutama mbongo moke ndenge toyebi mais quand même baza na matricule mbongo wana ebimaka chaque fin du mois ebimaka nango bakoki kaka kozela mbongo wana soit leta alukela biso moyen mosusu mpo akotika te bato azofuta bango moke mpo bango banyokolaka so bato mosusu wana mpe ifo kolobela yango fo bafutaka bato wana parce que baza baresponsable baza makambo ebele tracasserie na makambo ebele tozoloba bazosala yango suite ya bacharge oyo bango mpe baza nango me bakozwa basalaire moko insuffisant mpona bavi na bango mpe merci mbote maser likolo ya embouteillage ekomi makasi na banzela ya Kinshasa tongi toyoba nini ezokozwa embouteillage wana embouteillage eza trop mais quand même bazosala banzela mosusu misusu bakangi te mais mpo baroute secondaire ezalaka te oyebi yango tala neti na commerce moto oyo na kare na ye aparke na balabala bamama bazoteka biloko tala na bango batandi biloko na balabala place ya makada place mituka eleka ekomi wenze tozomona yango moye mpo mituka eleka eza te il faut l'état de solution ya kobengana bamama baoteka na balabala kopekisa nanu baparking oyo ya balabala oyo tapese bastatione motuka il s'en faut bato bango parking eza kuna na hôtel de ville bataka bakendaka kuna te tala na balabala yango a cause ya makambo nyonso ezobotaka embouteillage solution nini ndeko ekoki esengeli bapesa to mpe gouvernement ezwa bamesure nini mpo ko embouteillage esila to mpe ekita tana moto na Kinshasa apesa nanu bastationnement oyo ya balabala oyo stationnement ya balabala nde ezokili mpe titre ya embouteillage koma mpe chauffeur mosu adesa station ya boye mpo akitisa moto atemna eka liboso ya bato mosusu aye empêcher bango mais tant que mon frère avance pour ça liboso bato mosusu baleka il s'en fout il faut l'état azwa mesure ya ke bastationnement ezala norme oyo aye aparke awa tani batandi biloko awa place mituka ekoleka te mais ekomi wense avantage kozala te gentini aluka moyen nini akoki koepargne mituka etema na balabala oyo baparking oyo tala nanu motuka wana astation yango wapi na balabala te sikosoki moninga linga dv avantage kosalema te yango wana d'accord mbote papa mbote mama tolingi toyeba mikolo ya embouteillage eza makasi na ville ya Kinshasa tolingi toyeba nini ezosala embouteillage ezala makasi soki baembouteillage eza ebele na Kinshasa cause ya liboso eza ke Kinshasa eza esu na banzela te tozangi banzela leta azosokipe na banzela te soki otamboli na babalabala nyonso etoboki do mabulu ya minene premier exemple omona ntango akala meme si tofingaki kimbuta azalaki kame mwa bibamba soki mwa nzela libulu esalemi bobeleli kimbuta akoya bambi zwi exemple neti ya victoire oyi bato bazwa kosala mosala bazwi combien de temps zwa bato oyo balingai basala mosala na kimwenza basundola nzela toza na banzela mingi te ntango deja nzela wana ebebi biso nyonso tozongi na université donc ekocreye ka bambouteillage ya mibale soko ozwi neti par exemple awa na commerce ekoma wenze embouteillage makasi ekomi su makasi koleka mpo Gentini Ngobila abuki zando ya monene sans projet ya kobongisa yango
sans que abongisa ndenge nini akosala po ke zando wana ekende rapide depuis babuka zando ça fait plus d'une année alobaki na biso so abuki zando ekosala 16 mois mais déjà tosali plus de 14 mois oyo nanu bakoki ata kosisa mabanga oyo babukaki te ça devient un problème ya mibale bamamo bazoteka bato nyonso babimi na zando tala awa ekomi zando batiki bandi moko kaka na kati moi-même moi parking ezate ya misato eza bana wewa bamoto tala ndenge bamoto baokanga bandi mobimba mutuka otelema ndenge nini donc partout soki na ba acteur nyonso babalabala nyonso bana wewa bakomi incontrôlé donc bakomi ba hors la loi de bango bazosala loi na bango eloko toyebaka te na Kinshasa biso tobota tokoli na Kinshasa toyebaka yango te mais lelo bana wewa Mobutu azaka na raison ndenge apekisaka bamoto mais lelo yo donc ba hors la loi eza bango donc likambo ya embouteillage eza likambo ya manque ya banzela ya infrastructure manque ya un leadership oyo l'état okoki kosala mpona kobamba banzela wana bazofutisa bachauffeur mamanga na chauffeur bafutisa bachauffeur banini banini ya parking bambongo ya parking mais baparking oyo basalaka te donc tracasserie ekomi ebele alors mpona solution botunaki papa tongi toyeba nanu olobeli par rapport ya banzela nde eza kobukana mais Chantigny alobaki ka mettre en place système ya opération zéro trou pour revipa banzela kobongisa banzelo ebebi est-ce que banzela ezo bakiti déjà sur terrain to mpona sala mosala wana yo si omoni yango zéro trou wana yo oyoki yango na kombo te eza no na mikanda nano ekomi réalité te po nzela moko te zwa kaka awa zwa gombe awa kaka osomoni nde banzela ebukani donc tous les nzela eza ya kobeba donc okokota wapi okoleka wapi mituka biso baroti ezobukana ntango nyonso baparsoke ezobeba mpo na nini est-ce vous pouvez imaginer neti na 21e siècle na ville ya Kinshasa Wileri omoni kota pene MLS ndenge komi soko komi kota Ngwasuma tala ndenge komi tala kote ya banque wana Access ebandaka nzela muke oyo ke bakokaki kobamba mais ti lelo do mpona ngobila ezolobele eloko te toyebi te zéro trou yango abandi yango na bibwa to ife banda na Gombe po Gombe nde eza centre ya bainstitution ifali babanda no na Gombe awa nzela eza moyen te nzela eza te ya na ville ya Kinshasa nous n'avons pas de route ndeko tolingi toyeba kasi solution nini to pe piste de solution nini okoki kopropose na bakamba mboka na biso pour que situation oyo ezala résolu piste ya solution soki nazaka conseiller ya mokonzi ya mboka ndenge nebisakanga bato nyonso bakonseyaka ye mabe mokonzi ya mboka ntango azali pouvoir azalaki na bulu ya so de mouton te il y a quelques individus oyo bakokose mpo balia mbongo kaka bakosi po basala so de mouton po balia mbongo nzoka mbongo oyo babimisa na so de mouton ndenge toyokaka si c'est vrai que une affaire ya ba 500 millions de dollars yaya nazolinga na biso ke 500 millions vaut 500 kilomètres ya route asphaltée ozo comprendre cela veut dire que ceux qui basalaka ba route secondaire na Kinshasa 500 kilomètres ya route secondaire lelo mbeto olela makambo nzela te mbeto olela embouteillage te mais lokola l'état lingi kosala ba route secondaire te yango ndezo solution eza kaka ke l'état abanda kosala ba route secondaire na pesa exemple muke omoni lelo na nini na ngiringiri bazosala route secondaire ya Makanza ebandi na Elengesa ekobimati na 24 mais déjà moi espace au basali de Elengesa tina asosa et désengorgé déjà ozo comprendre ba mituka o bandaki embouteillage na sosa kangam akoti na ya sosa akobimela Makanza akoti Makanza akobimela avant donc ça dit soki kaka basaleli biso ba route secondaire makambo embouteillage ekozala te ba Belge à son temps atikaka balabala ya minene omoni na ba commune nyonso Belge bandaki kosala asali balabala moko ya muke balabala moko ya munene obi abando sa bongo mpona nini
po ayebi ke okoki koede na baroute secondaire badirection oyo belge asalaka par exemple plateau eza route secondaire moko ya importance capitale mais tala lelo depuis Kabila ti lelo plateau ezalaka plateau kaka ntango Mobutu azalaka depuis Kabila ti lelo plateau etikala bongo oyo okokaki kodésengorge mpenza ti eke na dima mbala moko tobimedi nini donc sadi tosengi l'état asalela biso baroute secondaire na ville ya Kinshasa pour que embouteillage oyo esila soki baroute secondaire esalemi te mama tomata tokita po chaque jour na ville ya Kinshasa mituka ezosombama chaque jour na ville ya Kinshasa bamoto ezobakisama ça devient un danger public. Merci mingi. Merci. Mbote maman. Mikolo embouteillage comme makasi na Kinshasa tongi toyeba nini eza la base ya embouteillage wana. Bon, premièrement nous phénomène embouteillage purement à Kinshasa to comprendre en côté. Tout d'abord, to relève sur le plan démographique quoi. Population to comme moins belé et puis ba véhicule pe et comme une demande il y a belé. Donc une fois que la population sont comme belé, moyen de transport peut faire ça et le camp de sorte que non et combler ma situation là. Mais ce qui est malheureusement la mboka na biso transport les amis dans le domaine privé que public. L'État pénal au tchava moyen na sens que non fournir biso ba biso il y a qualité de sorte que non et meka ko combler situation là. Bon na domaine privé siko to ba bis wa ba privé ezo ko ça pour ça la population te ba bis en pesant avec tamoro ya bien te ya on aime tezo causer plus ba embouteillage on a bis moko ezo ça ba bis mo ya ba vieil temps to dans loi 207 année à création on a année 80 est-ce que année 80 2020 bis ezo ça la 40 ans nzela malgré le tambola mais ba panne on a pe ezo créer ba embouteillage et puis banzela pe ya malonga te elo ezoboma biso mingi na Congo banzela et puis ba voiture moko ba bis moko eza viable te donc c'est ça ndeko toni toyeba solution nini esengeli gouvernement apesa to pe ba disposition nini esengeli gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentini azwa pour que situation ça la régler. Apparemment, la loi, moi, l'acheter, moi, na part du gouvernement. Bon, gouvernement, l'autorité, il y a une politique, il y a gestion en boka. Donc, pour la créer, roulage n'a pas point chaud surtout. Malgré ça, même à roulage en bâtiment, la musalate, maman, la lombos, colomba, lomba, banine. Et là, on est dans le gouvernement. Tout d'abord, on félicite le gouvernement, la sens nini. Nde na ba projet Chilege Lou ba Kinshasa 03 et faciliter moi espace mususu de sorte que et désengorger ma ville province à Kinshasa mais ba continuer dans le système là to se m'appelle na gouverneur amekana nous ko tchana nous na ba point chonyo surtout ba roulage ba roulage ba za spécialité pénal ba mekana ça musala na bango de sorte que non la place on a tout comprendre embouteillage c'était ouais na tongo embouteillage 12 heures donc un embouteillage est dans la ville province à Kinshasa net ba biso to travailler na ba ville là tozo kemba makasi na ba embouteillage ouais 6 heures même ouais 7 heures même donc les autres ça biso passe na ba période où gouverneur amekana ko tchana nous ba roulage na ba point chonyo surtout na ba point surtout a tche ba roulage de sorte que non moi banzela autoza na ba roulage ba meka olexa mi tout le plus vite que non moi système ouais meka non ko zala bien donc aussi na la gouverneur na autorité na biso en attendant ba ça la biso ba projet ya ko tonga banzela musu ya mike mais ba tche la biso non ba roulage na ba point chaud de sorte que non embouteillage ça la dégager. Merci mille. Merci maman. Mbote papa. Mbote maman. Toyota bani yosala que mikolo embouteillage za makasi na ville ya Kinshasa. Na ville ya Kinshasa eloko zo sama pour embouteillage za la mingi pour la makasi banzele zate. Premièrement mboka na biso mituke komi ebele bato population pe leki ebele Kinshasa ezala embouteillage libute puisque population ezaki ebele te mais likolo ya population bakomi ebele
bato mpe bakomi ebele mituka ekomi ebele bamoto nyonso wana ekosala mpo ya embouteillage ezala baluka moyen ke basalela biso banzela surtout mingimingi baroute secondaire oyo ezoseconde mpona babalabala misusu bisika misusu bakomine mosusu eza ya milai. C'est pourquoi ozomona ke embouteillage eleka mingi soki baluki moyen kosala banzela malamu soki baluki moyen yake bakoka kopartage lokola kutu lelo na kele lokola na ville ya Kinshasa na Zando awa soki embouteillage eleki mingi na kati ya ville lokola commerce oyo eza cause ya gouverneur de la ville ndenge abuka marché tala population ndenge etelemi bakoteka wapi bino moko bomona bisika bazotekela na bisika biso nyonso totelemeli puisque parking mpe eza te donc balinga kosala banzela ya mike basala baparking te mais s'il y a des parking mais makambo nyonso oyo eza te embouteillage eleka cause eza parking eza te population ezosufrir na bisika kotekela bawenze kutu ya kotekela eza te bawenze nyonso babukibukibuki oyo nyonso wana yebisa biso ke embouteillage ekozanga ndenge nini ndeko oza eloko moko kosenga makambo ya mboka na biso par rapport ya situation oyo. Oui, eloko tosenga chaque fois tolobelaka tomeka kotala nano nabenga na biso te toluka moyen toka kochange mboka na biso ne yango nde ekozala malamu namoni pour le moment banda bauti kolobela bango namoni siko mwa moke bamisele komotambola bakomosala bamwa nzela bakomolinga bamodifie bawenze biloko nyonso na sava bakontinue yango basala eza teke lokola bakei kosala nzela basali inane nzela ya moke place ya mokuse ekoma kosala 4 mois 5 mois eske ezala bongo nakolakisa baroute eza ebele lelo baroute obuka kasavubu na nini komona pesa prince kasavubu na bitana toki etu droit po tokoma ite itaga jusqu'alors toyebi te soki ekosila mokolo nini mpo ndenge batimoli wana bakotika mabulu wana kaka bongo mais soki basilisi yango bakotina baroute secondaire ekozala nde nini bolamu na biso peuple bolamu na bango peuple bo mokolo mosusu amba koyaki bovote biso ekozala facile mais yo ndimi obebisa mboka apres oyo olobaki mbongo yango oyo bovote ngai na bapolo eske ezala bongo. Merci mingi. Merci mama journaliste. Mbote mama na ngai mikolo embouteillage ekomi makasi awa na Kinshasa tongi toyeba nini eza ya base ya embouteillage wana. Embouteillage eza makasi Kinshasa mobimba eza na chantier bazosala bazotonga balabala partout net epa na biso na commerce nzela hôtel de ville bazosala kasavubo bazosala. Deuxièmement bandeko na biso ya moto bango bakomi lokola na place net ya babiro de oyo toyebela ya kala soki batelemi mutuka ekoki koleka te balekisa yo bakolongwa te soki batelemi bakolongwa te nde problème ya liboso yango wana leta face la musala bazotosala polisi te bazobanga bapesr te alors toyebi te soki bango bakomi gouvernement mosusu ndeko tongi toyeba kasi solution nini to mpe eloko nini okoko propose na gouvernement esala pour que embouteillage esila to mpe se calme eloko nga nako propose na mboka nyonso leta azalaka c'est-à-dire l'État na biso a appliqué ba loi na ye eza batu moko te o baza au-dessus ya loi mutu nyonso fa tambola na loi ya mibeko ya mboka ndenge ezalaka batosa la police azala na munduki te soko monike lamba na la police tosa na mibeko o ya kopesa yo mboka ekotambola malamu. Merci mingi. Merci beaucoup. Merci. Ainsi s'achève cette émission. Vous étiez très nombreux à suivre en images l'état des délabrements de la rue Ouangata. Merci à Jacob qui était derrière la caméra. À vous tous qui l'avez suivi, je vous dis grand merci pour votre réelle et sympathique attention. Quant à moi, je vous dis au revoir et retrouvons-nous très prochainement. Ciao.